Voilà. Panza Masolo, nous va congolais, bakoki, kosala pour développer mboka na bango. Panza Masolo, namoni mama ya talingai, kokamate mama musalelo osalema. Merci beaucoup Toyambi pour la bino lelo kokopalata waye ko Panza Masolo. Et à Robert c'était ni ne pousser ba congolais ba dans la bokabwani partout et ça va on va dire ah wa là on va dire libanda mboka. Puis à couper sa orientation. On a qui m'a tenu aux alapés développement auto mais ils la palpable ils la paix réelle mbote ko palata mbote mingi mbota mutiri akomba funga to kembango na koyeba ndenge nini petit na nini ba congolais ba la kana bokabwani bisika ba fandi ils la ba obali a na mboka ba libanda mboka pendele nini ko sala po bomoko boyokani ils la katina bango le développement ils la réel et palpable. Matondo mingi na bokabwani ya conférence de Berlin na bandi bakabolaka kaka mboka te bakabolaka na conscience ya peuple congolais na peuples africains nani pamba te bayinisaki biso bamboka na biso bandeko na biso kozala na biso mibeko na biso nyonso ya biso okomona babimi libanda ya mboka bakofinga baomona lokola bandeko batikali na mboka baza inférieur na bango. Aux îles d'Akisanen. Il y a bateau, bon, plutôt le bas. Clairement, parce que Awabi, la monnaie de la titre, on a recadré moi, mon Bokechu premier. Maton Domingi, il décopète au total, il s'abango, Mouta Bokechu, aye baete, Eza Yegouté. Eza Yakala, ba parisien, ça va où t'as la pote, so aye na bokane, Agoki, ma route, gouverne na famille, ya Outaki, qui flat, de côté, moi, qui nous gouverne dans le dit, famille, on est commis à Bondo. Bondogi. Mais évitez ça déplacement ya quartier to ya mboka et kabole on a famille yo tiki makanisi ya libota na donc yo ke kozwa yo ke zwa kuna ndio moni meilleur ya koya nango na libota kabwana libota na eza na sens te eza balobaki bango moko infériorité bakoti saka po mundele à la vagalom noir cerveau ya kanisi ninga le shawarma kuna le nini kuna pizza nde aleki bandeko ne baolia mbika nzoka yono lie maladi bandeko bazolia mbika baliekisi zomona po mbika etretaka prostate za malade kisi ya malade belé na kati ya nzoto muntu so yo ti kolia no ba chimie na yo ofinga muntu azolia naturel bio omoni te ke seke mutu na baoti nde kobebisa nde mutu na yo yango mona ka congolais kuna ba refoulé ba beti etonga ya mabe aye na mboka ne asaini abeli mutu siko mutu abongo bino bolinga ye siko yoza kuna pa mutu azosala bandeko no bongo ofinga ba dirigeant ya mboka na yo ofinga bandeko ya mboka na yo ezo za mutu alingi changement esale mboka bango balingi changement siko lingi changement pesa makanisi ya malamu na lokwa na omona mbebe za na mboka jeunesse ezobeba ndingo lekana na media bongo pesa makanisi ya malamu bandeko na ndinga bino boboma na mboka bana omona yo linga kofinga siko na sima kofinga solution nini oyo ezwamaka na mboka to na bilenge balandaka yo ozobebisa nde moral ya mboka pe ya bana mboka ntango bino booloba boye yo ozofinga mboka libanda me awa muta chilombo alobai bana batango fele moteke bana kasino baotango fele bana kasane mais ya muta bokechu ti baotango fele ko me yafinga bakonda mboka so bana ka liboto yatika awa kuna eza munela za muto ya nyokola mboka na kaboli biso na conférence soko ye bakate conférence de Berlin en 1885 munela kaboli biso après 3 ans kaboli biso en Allemagne après 3 ans akesa la charte de l'impérialisme nazo persona date le 25 août 1888 basa les charte de l'impérialisme en Amérique bakaboli biso en Allemagne mais mibeko bageti wapi na Washington le 25 août 1888 bakesa la charte de l'impérialisme yo zakuna oyebi charte utanga charte oye ba mibeko bakabolela mboka na ba dirigeant yo zo finga bango te mundele mo benga bango ba marionnette na ye donc côté yo ndozali yo ndozo kabola donc ozo bundisa ne mboka na yo na banguna oyo bazala kani babundisa mboka donc yo za na ngamba banguna asa nisiko mapesa makanisa malamu apesa makanisa malamu siko lokola mboka ebebi siko nini yo tokoki kosala
tanga professeur Fongimbangu ya 1921 na 1944 Koko palata yo siko o telemeli bokechu pona nini batindi yo to nini te nga batina wanga te nayebisaka na mokonza mboka Chilombo abelela vidi mukulu nayebisaka mokonza mboka ozali 4e président na 2019 émission na nga eza na Feza TV RDC bokota bobetaka Koko palata bémission eza nayebisaka mokonzi Chilombo oza 4e président langue nationale bokonzi elandi 4 langue nationale tozana Kikongo, Lingala, Kiswahili, Chiluba. Bokonze bani na bakongo mbuta kasavubu. Pouvoir wana oboli bambuta lumumba, babomela bambuta lumumba. Toe pouvoir ami balé bangala, mbuta mobutu. Alobi retour à l'authenticité. Kaka catholique, balobi abalolanga lo ba recours poko sabiso kaka nde yango moni bayaki kobalisa libala ya mobutu na bobila. Pe bayeko bundisa komba ya Alina Foreman. Et il y a qui parle de comment étouffer kaka authenticité au moment où tu as toye na bokonzi ya misatu ya bashwahili Mzee Kabila alors il n'est jamais trahi le Congo. La guerre sera longue et populaire munene kaka abomiye nde mwana Kabila fils a sali intérim alors ça mon memi maki ya koswa na te ya kobunda te alors ça na 15 personnes te bana likanisi na ye et la mki na tongo to moni batu bakomo longa pa na ye pe na yebisa bino ke Kabila to kobombe na poche na salibanga bémission ezana 2018 na loba Kabila kosala la passation du pouvoir ngai Koko palata bémission ezali na 2018 na loba to kobombe na poche poto yeba ike bokoluka ye to yeba ike mafongo bino bosala ki biso pe to na kanda to ana ngo makila bakoko na biso zolela po makile tangaka to loba pamba te boteka biso na bawenzi to zala posa mituna bato wana basala ka nini. Le 4e langue nationale Kabila pesi Chilombo muta Chilombo 4e langue nationale Muluba vidi mukulu grand esprit le laza président ya Union africaine mais ngata on a le baga déjà en 2019 la dabele la vidi mukulu pour la nini ya koti na 4e programme ya langue nationale donc aza grand esprit lelo président Union africaine mata la démission on a le baga na yebisaka ye que aza na programme faut abattre la jeunesse. Faut tout ça la jeunesse oyo. Eza jeunesse yo Afrique ezozela. Na francophonie président Tunisia le barani. Alobi toute l'Afrique attaque la RDC. So bano kaka bino bokanyika na banzela boye bangwana ndete faut bana bazwa histoire programme eza bana booti na bango kuna mais bana programme te. Faut bazwa programme baye batina na bango. Merci beaucoup que tu premier programme ni ngopesa. Mutabo ketwa yeba ke na minute oyo toza na centenaire ya Fumukimbangu alobaka ebele bakima mboka baozonga te ebele baza kuna boyebake bomona maboti na bino te na 2018 nayebisaka bino tokokanga bafrontière bomona yango coronavirus mpe na prévenaka mondeleka kobetama wana basud africain baoboma biso na Afrique du Sud journaliste atuna ngai eza na Feza TV mais yo zolobela bayindo tosangana metala kuna bandeko na bite yo pote comme chaîne musu na chaîne nangazo ta omi aka Dudu Motiri TV Dudu Motiri TV ya mais on peut faire référence deux fois ndeko tota kombo ndeko na pesi mbote mingi to sala pena sala chaîne modo sala ensemble na na pesi mbote mais ah vous n'allez pas Dudu Motiri respectez ce fan matondo mingi voilà ah to za pas Dudu Motiri na zo pesa référence il peut faire deux fois et c'est fini matondo si on le bas sans référence oui na bien na plateau là na ndimbo kabwani wana au plus deux fois référence pour ça la publicité à chaîne musu trois fois chaîne musu te bato ba mona bosolo ba bataka ba ota temeke makambo esala mate ba yoka yango déjà possible avoir deux fois référence bon quelqu'un la chaîne on a le mité ba on a Dudu Motiri pour déjà ce qu'on a zolo ba makambo ezo ya siko côté de zali toki na yebisa bango makambo nyonso ke mokonza mboka za programmer la jeunesse kozala mokonzi ezandanga te ye moko tata mokeli nzambe soki azalaki ye moko moto alinga obenge mokonzi bato mosusu bazondima union secrète union secret mpo makambo wana baoloba kuna biso toyebi yango te mpo baoloba nano na français monoko biso toyebi te fo balobaka makambo mboka na lingala parce que olobi grand esprit aza na programme ya jeunesse mais gouvernement ezobima te esala ndedi matondomi kasi ye fo azonga na réalité azonga na programme oyo fo aluka basage bamage ya mboka abengisa bamusicien abengisa bacomédien ye moko ayebi makambo asololaka na bango bachef coutumier bachef coutumier mpo bachef coutumier
ah eza pasi pe bawa baza bakonzi ya bamboka topesaka bango longonya na bango esika bazali mais bayeba coutume eza nini po bango baza ba chef coutumier mais l'église ezokabola yebi coutume eza bondoki est-ce que bango dia bazoli yango solution koko palata ngita na lingi ozonga na programme oyo osengi kopesa bana mboka bayiki bazali bana mboka eloko apasi oyebisi ngai bakei kuna na mboka bapaya bakomona baboti na bango te pourkoi olobi bongo matondo mingi biso te bato toloba torapele bango totolimboleli bango makambo fungimanga alobaka fungimanga alobaki ebele bakosila espoir ke kongo ekobika te bakokende bakokima bamboka bapaya bakokima na bango kongo bakokende mboka bapaya mais ekozala pasi pamba te ebele bakomona baboti na bango te bakozonga pe te pamba te congolais moko asombi boumbu na $5 ake deve loterie nzela bakoko no bakendaka na bachaîne yo sombi yango ya kosomba congolais akei kote mundele azobela coronavirus maladi mundele azokufa 15 personnes na ndako 20 10 congolais akeyaki kongola biloko bakaleson alataki basani bakopo aye nango na mboko bilokosi elakisi biloko balokota nini oyo boomemela peuple congolais mutu alati mutu azokufa na reta bis po corona soki ezalaki na congo nde tosili po nga bon naoloba makambo na conscient nga na amondimi te na amososoli namoni te na quartier nga navandi mutu akufi na corona bon naoloba bosolo po bino bolingi bosolo te so mutu alobi bosolo bino yango toyisi bino eleko oyo akoyani na trahison etali ye oyo akoluka désolation ya peuple congolais etali ye bino boyaka na trahison kobomaka bato balobaka vérité bosala baseki eleko oyo nde bokutani nde na tchakunevunda pamba te bosolo eza mwinda fo jeunesse azwa programme jeunesse congolaise aza eliki afrique ya lobi sikoyo azwi biloko ya mutu akorona mutu akufi na korona aye nango na mboka aye kotekela ndeko na ye alobi oyo bilokosi sikoyo bilokosi elakisi nini biloko tati donc biso fo tozelaka kaka sikoyo bana baotanga classe na congo mosala na bango nini po tokontinua kolokota kasi po tozotanga tozoinvente te tozokela te po babengi classe wana eza science babengi yango science sa conscience n'est que ruine de l'âme à croire et non à raisonner classe banda to banda kotanga premier trimestre babengani mwana deuxième babengani mwana troisième trimestre bapapa na biso trimestre babengana bango bamama trimestre banoko baye na biso pe so ese na bana na biso ye trimestre wana losaka na biso azalaka mwana mwasi to mwana mobali po yabenganaka biso mpo na nini olobi lingala mnoko mboka no na classe bakomi na bavard babeti film est-ce que mwana na kata France bakobete film bakomi na bavard pour le français mnoko mboka na bango na école na bango na bandité tozali sikoyo wapi tozokende wapi tozana esika balakaki bino des ordres politiques des ordres spirituels des ordres scientifiques mais grand esprit azali awa oyebi grand esprit grand esprit azali mais faut yeba wa azali famille yeba Socrate alobaka connais-toi toi-même soka yebaki ke na mboko bateka batu na Zanzibar bateka batu na tipo le peuple congolais partout tozokende na monde wana valeur te yita on soit kendaka ni baomona ke mokonzi baoyamba ye mais peuple na été boya zokende baboka papa baoyamba ye bongo peuple na ye tata na kata ndako mutu mususu auti libanda akuti yo na bana nao na kata ndako aye mwana liboso avandaki wana ye nzete na mutu mwana kufi mutu wana simi nzela akeye pe mama na tata bosani okangi maboko lobi lisusu aye lisusu bana misatu batikalaki aye lisusu na mwana mibale nzete mwana lali kao bino mama na tata pe bosani siko nini kosala mpona este yango klime kota matondo mingi nayebisaki bino ke makambo ya este nayebisa bino makambo eza ya lelo te eza makambo ya kala eza programme ndela atiaka deja noti koyebisa bino congolais ayebi matière ya mboka nete mais une chose grave plus grave un italien ake kokufa na terre minérée ya peuple congolais bango moko bato basala basatelite est ce badécouvrir deya moto abomai moto wana toyebisa ye bango nzoyi tala bango nao bamoni te bazela o nayebisaki Italie bozela France bozela Belgique bozela kanda nini ozala yango na mboka wana kando naza nango koma bango babombela biso histoire na biso basala bakoko na ngai bakati bango maboko bateki bango ya basi baoteka bango bolumbu
Bozo histoire wana bo confiné. Pour eza congolais za confiné les lotés. Pour mo confinement za les lotés pas peuple congolais. Tant bazo histoire na yo ba bombi ba histoire ba tout ça confinement. Tant bazo religion na yo ba bombi ba religion ba tout ça confinement. Tant bazo science na yo ba bombi. Pour ba ko ba biso na science na biso développer ki mboka. Toti na l'âge de la pierre taillée. Toké na l'âge de la pierre polie, l'âge des métaux. Tu fais la pêche, la cueillette, la chasse, l'agriculture, pêche, élevage, document écrit, document mieux, ce document écrit, tu commences à nini. Pour ma continuer d'aller en Benga comme Kalonji, Kasongo, Munongo, Palata, Masamba, donc, comme on a dit, Montiri. Bahibaki bakuta kibiso to bele ba komo na biso. Ne chakunevunda. Ne chakunevunda. Ya vitankanga. Ne chakunevunda biso. Kala nengo za wana. Voilà. Chakunevunda nengo za la kawana chakunevunda. Kala nengo za pouvoir ancestral ya kozwa bilenge ba développer. Pauline Mola ya montagne, Pauline Moyo. Kaibité ne chakunevunda za lea. Chakunevunda za pena chakunevunda. Kaibité. Nengo afaye ba kayo za pena chakunevunda ozo représenter talakaka ta oyo. Fuzi pena elenge. Ameka kupanza boyebi na bilenge pe opesi génie Congo chakunevunda faut ba génie baya ba professeur universitaire classe obino botangisa biso boyande kopesa makanisi pa Dudu Montiri pambate awande ezali génie Congo bino pe boza ba Congo boza ba génie boza ba univers ba universitaire mon univers na génie toza panza masolo tolingisi ko panza pena masolo yango panza masolo parce que tozana bosenga bilenge balamuka bilenge baye bamboka na bango bilenge bazonga penza na kati ya histoire ya mboka na ye bazali na aliénation bazali aliéné omona bana bazokanga banzembo ya mindele baye ko kanisaka makambo ya mindele bana na biso lelo oyo ya biso baza nango suti mais seulement balina yeba po tokokisa makambo nyonso il faut toleka na nzela nini matondo mingi fumuki mangu na prophétie na ye alobaka akotina motangisi akoya ko préparer arrivée à roi un enseignant longi qui viendra préparer l'arrivée du roi. L'arrivée du roi sera très meurtrier sans pardon pour balakaki bokonzi akwatule de goya komonde mutegoya l'arrivée du roi sera très meurtrier et sans pardon. Oh. Ça veut dire qui est le roi, qui est l'enseignant, c'est qui? Motangisi déjà zali motangisi zali aza kwa azotangisa babilenge makambo poko palata yaka koyebisa bino zali ni songi ya dila fumukusu kia munzala mpanda na Angola mukobi musala ya fongemango ya 1921 mukambi ya bangunza tata nkusu ingeta elongo na ya kipamvita na fumuki mbangu na bayindo banson o babundelaka sango ya bayindo faut Congolais faut la préparer faut y ba makambo pour makambo biso to yebaki yango te to yo oza moko pe mo lakisi ingeta tozali mokobi musala ya fumuki mbangu pona za génie Congo pona zote ya sango la bandaki opération la musa bayindo na pongi na bandi na Kinshasa ba omona ngana ba pongi ni bayindo baladi moyindo la faut la musa bango tango balobi debout congolais to koyemba hymne national la lingala telema mwana Congo c'est que ti lelo congolais salani tango yo zombo ya pongi congolais la pongi te balobi telema mwana Congo to sangani na pasi to sangani na bokasi pona bosomi tombola elongi egumba makala pona yango tokamata lolenge malamu na kimia batwanguya na mosala tokotonga mboka kitoko koleka na kimia mwana mboka yemba nzembwa lokumu ya binwa bosangani mwalolendo kumisa bendele nayo ya tina ya bosomi Kongo epambwa makongo ya bakoko Kongo mboka Kongo elinga makungu tokotondisa yango pe tokobatela monene na yango
mokolo mwa tuku misato na sanza ya motoba mokolo mwa moi mwa kimia mokolo mwa lokumu zala ndenzengeneke mokolo mwa lokumu pe ya ndai ya bosomi tokotikela bakitani na biso pona libela et nous légons à notre postérité pour toujours. Ceux qui tombent petit match na ba français na martyr ba yembi hymne national na français biso ba congolais to koyema na monongoni nde sengeli mokonza mboka ayeba makambo fo discours na yezala kana minoko ya mboka na biso gouvernement congolais ba yeba ke balo ba seke ba kosa biso po bino mozelo ba makamba kongo bolo ba mona français la langue nationale la langue internationale internationale te. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Si on est comme international, et bien national. On va valoriser, on va comme international. On va viser au Guanite, ou à viser à inférieur là-bas. Ce qu'on dit français langue internationale, il y a 10 dollars il y a peuple congolais, 10 dollars il y a Mundele, vaut combien de tchapou il y a franc congolais. Pour moi, on a tout ça qui est inférieur dans ma camo. 20 tchapou il y a franc congolais. 10 dollars, il y a 20 000. Parce que 20 000, 10, et qu'on compte à 20 000 combien de fois? T'as là ce qu'il y a infériorité au tobadis qu'on compte. Beaucoup t'en parles 20 fois. 20 000 fois. Mais 10 dollars. Et ça a 10 à pas, mais 1 à 0. Na S à Satan. Satan Sundin. Mais ça m'a loge. D'où Sundin? Ils ont fait mbongo, pas mbongo wana. Ils ont mbongo ya sanguinaire et kota mbongo makila ngomoni mbongo wana muto envie akango dans moyindo akoma ko envier dollar mabosa ni ke ye moko kongola za na kolta oyo eleki na papier wana te papier ko ba sala kala na matière ya peuple congolais da Congo bato mona bazo ya copie ya mbongo ya Mobutu bazo ya kosomba ngo ti lelo bato balika na bato to luka mbongo akala pe sala makana billet ya sterling pour Mobutu alesa biso ba million mbongo mnene suki kaka na 100 mais biso to leba 1000 millions de zaitala tala Mobutu alesa biso 1000 nouveaux zaïeux mokeso baka mikate moko parce que mndela zo ka ba millions c'est que baza banani mboka ni na monde leba millions siko yo yebisa ngai tala no ke infériorité à côté de Zalinam moi si ya mundele alati caleçon soutien atini na tombola na Congo maman na biso pasali ni alati papa mundele alati caleçon sengle atini na fulu na ye na tombola biso to sala ni beba mundele alati kashi kush sengle atindi ya na fulu bebe na biso pasala ni est-ce kuna ba papa 50 bazate mindele ya 50 bazate bazali biso ba papa 50 bazate mais pourquoi bazala inférieur ya bango ya peke ndekula ya mondeli kama comment siko ba dirigeants européens babo makaba dirigeants africains baye benako aye benati na mboka na bino bomeli bino pe mutu akei na ye comment bango moko ba dirigeants africains basosola makaba donc on sait que les États-Unis d'Afrique Mbuta Kadhafi abisaki bango basala moni lelo azali Kwame Nkrumah Mbuta Sankara Jomo Kenyatta Haile Selassie Samora Machel Mbuta Machua Fumukimbangu Muze Kabila Mbuta Lumumba totanga bonyo bango baboma po batelemelaki bosomi ya mabele na bango so bato wana bazali banyama bino bobi ba grand espoir bango baboma milimo wana ezali kolamuka taka no Mbuta Lumumba kandaza na ngoyo ngabu na waya yebisa bino mindele bobongama so nini zo ya pour kosukisa nini za kosalema atango zali kolanda pe bokechu osukisi na nini po yebisa bokechu matondo atuka Mbuta bokechu lukosa la réparation makasi pamba te ozo finga iza lokola tata na bino mama na bino alambi pondu mama baninga alambi soso yozo finga mama na bino po alambi pondu okumisi mama baninga po alambi soso mama na kosepela okumisi po alambi soso est-ce que na sani akotela ndenge moko akotela bana erreur ubu sala yango wana mama na bino olamba pondu moto ekufi yoke pelisa moto ba voisin mais mama na bino moto ekufi azo tout à fufu banani bakolia liboso ba voisin parce que yo finga la mboka na yo bando banda ko finga
nini oyo ya malamu oyo bando banoko finga oyo ekumbi pe mboka liboso bino bobi konga bena zaka elenge konga na yoko na muziki na kamwe ke okoma bifinga donc mboka bon elegelanga c'est que muziki na oto koyoka wote po musicien za muto azozwa makambo oyo eza ya politique ya bonzambe ya nation ndeti bapapa na bavie na biso bawemba esika zali molimo nezanaki oyebele wayemba ayemba Afrika totelemani te ngonga ebelemi alobi notre plus grand père n'est pas parce que nous sommes à la hauteur mais notre plus grand père est que nous sommes puissants au-delà de tout nani akoti na bilanga nanga loso mosusu masangu nani akoti na bilanga nanga loso mosusu masangu aibelia nyati kona iso ya ngai soni te akomolona ya ye aibelia nyati kona iso ya ngai po ikola susu na bia na ye aya yo mona wapi balanda mobelisi atana kimia akozongela mbeba Afrika na embeli yo pona ulongwa na pongi na yo mupaya ya kina maele na makolo mae anyati bonkoko bonso bakoko bakomi baumbu ya bapaya wana esika ilanga na biso ezwa bokono mupaya ya kina maele na makolo mae anyati bonkoko bonso bakoko bakoma baumbu ya bapaya wana esika Afrika ezonga sima umone esika ya Afrika ezonga sima bon munena yaka na mayele na ye na makoloni anyati bokoko na biso nyonso aseni a planté ya ye ba Saint-Jean ba Saint-Patrick yango moni na 74 papa verkiski ya mwangana esika zali losako na bango pamba te bayembaka mikolo tosengelaki na mosolo papa verkiski ya mwangana ayembaka ni Moindo uta wapi? Loposo Moindo euta wapi? Nzambe na komitulaka loposo Moindo euta ne wapi? Basantu nyonso foto seminele Yezu mwana Nzambe nde mondele sokiza bolo foto moto Moindo injustice euta ne wapi? Obike basalela ye messe noire pa ya Vatican pour le message wana pour injustice euta wapi? Siko yozo finga bandeko nao ovali ba mundele ta mundela mona kwa considérer ona aseke na mukili ya solo contribuer na pasi ya mboka na yo pesa makanisa malamu biso bilenge tufoto yo kabino to ka abandeko na nga tanga na boyate na zabu me bino bilenge bo sangana ka bozala bomo yoka ko enga ya mamingi za pasi bon to lobi mabete ya mabete lobi bolimbisa biso to za mutu po bino bene ko leka ko finga ka biso to fini te me to yebisi bino ke bozonga na nzela to batela mboka tosunga mboka tosunga bilenge lelo centenaire afumuki mbangu bino bozali banda ninyo bino bobongisi deja kuna po biso tobongisa tolisa bino kote boza tozobeta ngo taka koko palata na laki bino na laka bino na 2019 ke mundelo obetama eza na Feza TV bapekisa nga na tanga me totala ndebe mission wana na isaka mundele na yego beta yo na keimboka na uti kokutana na Mutalumumba na mboka oui na mona baga Mutalumumba na maya kwangu na moni na mutuka na ye na mboka tika likolo na ba discours asalaka na bakenge bango siko basali biso film Mutalumumba kaitaka Brazzaville ba ibisi biso Lumumba kufa po na mwasi mutakufa po na basi na bango na cimetière ya Gombe batombo ezali na kitambo batombo ezali siko mutakufa po na mwasi azanga tombo te alitaki po na mboka esika Mutalumumba bango tolakisa bino ka balongo biso to telemine po na batu oyo liti o bango babundelaki babomaki bango po na nini nani Mzee Kabila Mutalumumba bato nyonso to lati baboma bango oyo yaki pavita batu mana 1706 catholique tolo te. Merci Coco Palata, à la prochaine occasion. Matondo mingi. Alors, vos réactions, Boki, tu as mis Coco Palata. Si vous avez église, vous avez une religion. Religion, religion africaine. Donc, il y a un Afrique et Zozela. Religion, comment vous avez Vutuka, vana pa mouvidila. Tozonga les sika tobungela.
na leader na ngona ni Neso Nyanzila fumukusu kia mzana mpanda na Angola elongo na bangunza azana ngola na Angola ça veut dire quoi ngolo kuna mazade ngolo la afala ha leader na zarapi leader na biso na binito bosonga otonga esika kosambela to bozala tozala na matadi mayo na mayo bao bayaka centre ya munene esika toza oyo tokofete eza fete te bobandi misala ya fumukimbango esika le 6 avril nazoyebisa bino tokozala na matadi mayo elongo na Nesongi Nzila na bangunza bandeko banso bana ya Kishasa oyo boza na ngambo ya foi boza na ngambo bisika na bisika tozobanda opération la musa baindo na pongi bisika na bisika ebandaki deja utakala tozotombola nde sango fumukimbango ya 1921 le 6 avril oyo alobaka baprophétie ke mundela komona makambo nde toza na matadi mayo bandeko nyonso le 6 avril tokutana kuna po esika tokoyoka nini fumukimbango alobaka mpe balosambo ekosalama oyo fumukimbango asalaka mpona mboka Congo mpona Afrique mpe mpona baindo nyonso osukisa na losambo yango matondo mingi fumukimbango asambelaki mpona koyebisa baindo ete tato akeli likolo na se mai mpe mopepe afongola bana ya Congo bwania mpe mayele ya kososola oyo bazali na bayebaso oyo balukaki bokabwani kufa maladi ya bana ya Congo ete maye oyo bango balukaki mpa na biso ezonga wapi epa na bango ndenge balobaki les flèches d'aller t'accompagner aux flèches de retour ndenge bozomona lelo lokwa tozokende na centenaire ndenge azokoya na bareta bis bino bokanisa ngo eza be fait réel botuna ye makambo nini asalaka peuple congolais peuple africain les traites de noirs marché triangulaire marché Zanzibar marché typotype les ventes d'hommes noirs Léopoldé a beaucoup 10 millions de Congolais bango balobi eza l'un des plus grands génocides du monde en 1908 Léopoldé céda son Congo à la Belgique. Quand on a cédé Congo à la Belgique en 1909 à Koufi. Quand on a cédé Congo en 1908, mais en 1909, pour charger le Makambo ya Lukaka Bili Moane Landakaye. Sur Bao Bounou Moussalagi na Sima Léopoldé. Pour Léopoldé, Bouma 10 millions à cédé Moko la Belgique. Sur Belgique, à Bouma combien? Tout le monde esclavagisme va transformer en néocolonisation. Sur Belgique, à Bouma combien? Sur Bataron, Malamuki, ton nez. Milimo eza kolamukeza na kanda. Izotambola ndako na ndako na bisaki bino ke Moïse tanga bimisi bana Israël na bombu abisaki bango babuma manyama bazwa makila batana ba porte na minute le peuple congolais zwaka bilembo ya bapoko na bino botaka na bandako mpepeza même mokonza mboka ye moko fuata elembo ya bankulu foye batina na bango po eza ba sécurité eza ba chose grave ozo ya nan bomonité mundela ko samba balakaka l'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir. Toko changer ba loposo te ke biso toko mamite lokola bango balukaki nzala pa na biso nzala ekozonga wapi lokola bango balukaki bokabwani pa na biso bango mo bakosala nini union européenne ekabwana bayebi ke bakumisaka Amazonie grand forêt koleke forêt équatoriale na 2019 batuna botala film ya commando ya Sarah Connor babeta lisolo Los Angeles 2019-2021 mais Los Angeles c'est qui na 2021 mais Sarah Connor yemo kwa lala aloti moto peli na mboka na bango mais na 2019 pepe là Amazonie eziki kala na bane wana bobino bomona eza maseki lelo Congo eza premier oxygène na mpepe siko yebi sanga boketo afana na poto mais aozo mpepe a bénéficier na mpepe Congo ma ofinga Congo siko yebi sanga abonnez-vous massivement. c'est pour amiyeni. Abonnez-vous massivement à la chaîne de Doumon-TV, chaîne YouTube, ou nous Salobi. Si vous en avez avis contraire, vous appelez, vous passerez comme notre invité Coco Palata en Balobi. Ils ont engagé avion Ndingazo Kanissa, donc Bengina plus 243 89 61 52 634 plus 243 89 61 52 634 Panza Masolo à Pandi Masolo. Merci na Longmango, merci na Alain Kabongo, merci na Diversi Kifo. Tout le monde vous aime. Ciao.